Jean Sodolia Kamitiv officiel ici que Jean Mubino. Exemple de servante Samuel Dolia Kamila Sankoua. Beauté Topisimino. Merci Lissousou. La bande de Union sur la Messana Colanda. Dolia Kamitiv officiel Topisimino. Merci. Mbote na bandeko balandi ya Dolia Kambi TV officiel les angawa bino viroko la naturelle toujours pour nous servir bino pour nous servir bino lokola tomesana awa na Dolia Kambi télévision et kuya kingai awa na komini yantele précisément na beate oyo papa na biso papa Moïse Abengi yango ma campagne ya bana changu papa Moïse Mbote belé na yo babone na biso bazola na biso bipai na bipai bakolinga kuzwa ba précision pe ba détail ya bipai wapi ezwa mi biso toujours bonjour maman toujours tozaka na beyate yango tozo pesa bango biloko penga kitoko ba mo pe ba mona na mupanzi mupanzi na kansi ingénieur ko bwa kelaka bango na ba construction ezali awa awa tozaka na beyate tozo pesa bango biloko kitoko oyo penza lopango oyo courant mai bazomona bango ndo bazali 3e parcelle na boulevard Lumumba 3e parcelle yango lopango yango oyo voilà balobita la voisin mona voisin donc bozozo abilili ya kitoko oyo ezo pesa mana ingénieur metin tima ya kitoko pe ya malam malam balobi lopango na biso ezali nango musikate na boulevard ezali 3e parcelle après boulevard donc j'espère que ingénieur metin tima azo benda bilili bozomona mewana ya jeune pe bozoyo kama kelele ya mituka ezoleka kuna na sima. Oui papa Moïse olobi offre na biso ezali mesure nango ezali combien sur combien offre na biso mesure ezali awa ya 14 mètres sur 20. 14 mètres sur 20. Oui, toko linga ko avancer pour que tope ça ba détail ki toko na oyo etali offre na biso ya mokolo na lelo e bandi wapi offre na biso e bandi awa oyebisa bango eza pe boutique boutique ezali awa donc mi balé la boutique mi balé ezali awa donc eza na principal e bandi awa ti na portail kuna 14 mètres sur 20, il y a deux boutiques. Donc, Balobi Libanda et Zalina, deux maisons commerciales, Bande Kemso Batiango, boutique Bozomona, et Zali 14 mètres sur 20. Donc, limite Nabiso et Suki Awa, na Lolenge, il y a largeur, Tozo Kotanakati, Pona, ba détail qui t'a coupé, il y a Malam Malam, na Oyo Italie, offre Nabiso, il y a Mokolo Nalelo. Et longo na papa Moïse de côté qui n'a qu'à tirer le pangou tout moni ndaku ezali à papa Moïse au Colombani ndaku na biso yango bozomona déjà en dehors de la boutique yo ndaku monene za na kati ya trois chambres salon cuisine salle de bain on est tous ok légère la zone mona ndenge tous tambula donc ti to comme na 20 mètres kuna ndaku yango ya se bazomona courant na biso tous loba na yo ezali ya masolote ezali penza ya komona courant na biso ya ngoyo biso tolobi ke noto somba courant na quantité yo moko lingi ko utiliser donc ezala ka TOS ne la lobi boye boye na boye tala ya ngoyo donc osombi crédit na yo o travailler na ngo o sali boye akamunyo so ndako trois chambres salon cuisine salle de bain donc nyoso yo espace to penza espace na yo muneno ko tonga sous un étage awa ngo lingi voilà. Oui, j'espère que vous avez des détails qui sont na Oyo Etali. Offre na biso ya mokolo na lelo bomoni lopango na biso lolenge nini ezali monene balobi ezali na ndako ya trois chambres salon
cuisine et salle de bain donc espace mususu yango yo etikalaki awa na sima okoki koyeba kobakisa ndako na okoki pe komatisa niveau lokola bandeko na biso oyo bayeba kotonga lolenge na lolenge donc papa Moïse toningi toyeba lopango na biso motu yango elali na kombia vraiment lopango na biso awa ezali na moto ya 55,000 a discuter 55,000 a discuter moi le loba mibale bazo suka mibale ezali ke non 50 à discuter, 45 et aussi ma salamano. 45 ma solo et ça qui 50. Que dans 55 à discuter, 50 ma solo à discuter puis kaka. Donc 45, subit au bout d'un 40. Les arrivants vont qui namuso. Oui, j'espère que bozui ba détail qui tout qu'on a qui offre na biso ya mokolo na lelo et longona papa Moïse donc de te sarabino toujours na Dolia Cam télévision que bobanga prêté boya ebelé boya ko investir na mabelé parce que mabelé et pour la kate du jour au jour mabelé ezozo valeur de ko na biso ayebaki ko investir na kati ya mabelé pe lelo azalaki na bosenga ya ko simba mbongo na maboko nde atiaki et lo konena na marché parce que bino pe babonne na biso ba o bo sepel na yango boyeba ko investir donc boya ebele a na Dolia Cam télévision bokoto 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 awa pe ba offre ya boye ezali nulle part ailleurs ceux qui na Dolia Cam télévision te ba sabonate barata donc boya ebele awa bozomona Aveni, quartier, Ndenge, Ezali, Bozomona, ba voisin abiso Ndenge, ba yeba ko beta ba construction, ya kito kope, ya malam malam ou comme pa Bengiango et pa ya papa Moïse, ma campagne, ya ba na Changu, donc ya koloba mingi, ezate, Bilili ingénieur Metinde, ezolo ba na place nabiso toujours, Bozomona, ba construction le lingue nini et betama awa nakati ya BAT donc bon s'abonner massivement na Dolia Cam télévision pe bokozala jamais dessus ba s'abonnate barata donc ya nulle part ailleurs ceux qui na Dolia Cam télévision te donc merci beaucoup pour nos conseils nabino merci beaucoup pour nos remarques yangonde ezo sala que biso Dolia Cam token de toujours de l'avant donc ngana bino Tokutani, à la prochaine. Bye bye. Say that money can't buy happiness? Hey, hey, hey. Habibi, come to Dubai. Dubai. Okay, I'll go back to me.